lubaki alobi bokoto na mama Congo TV tosabone massivement ya bana mboka ya Congo olobeli ya bana mboka ya Congo nana lubaki olobeli ya bana mboka ya Congo olobeli ya bana mboka ya Congo nana lubaki olobeli ya bana mboka ya Congo sabonnez-vous la mama Congo TV molobeli ya mbaka molobeli ya mbaka nana lubaki molobeli ya mboka Congo alobi tosabone massivement na mama Congo TV kokolo kombo ebonda na Italie tosabone na mama Congo TV mpona bainformation ya politique pe na vie sociale ya bana Congo olobeli ya bana mboka ya Congo olobeli ya bana mboka ya Congo olobeli ya bana mboka olobeli ya bana mboka ya Congo iso na iso bokulaka olobeli ya bana mboka ya Congo nana lubaki ye mama Congo TV ye bokoto masolo yelengi yemiso elengi ku mama Congo TV ye na idéologie ya kolobela sociopolitique vie sociale ya bana Congo nana lubaki ye mama Congo TV ye tosabone massivement na mama Congo TV mama Congo TV l'idée de nous la charmante yaya seni comme médicament oyoki merle kano diable animateur Eric Kenzo Yanade Shilubaki tosabone na mama Congo TV massivement c'est moi des fidèles à amour de guerre Sorobono Maître Paille bandeko tomwesi mokwalelo donc na nation po nzambe na nga abateli pe yo na nga oyo kozwa mpenza occasion ya kolanda émission ya mama Congo TV oyo eza chaîne na bino vraiment botalaka bosabone bandeko na nga kosabone eza nango ya ofele esala biso vraiment bien bandeko na nga bozala mpe motala malamu omoni mpe émission ya ndeko na otali oyoki mpe oyo ndeko na akoloba bandeko eza nango problème te kosabone eza nango gratuit eza nango ya ofele en plus bosana te kofinaka cloche de notification mpona korecevoir ba information eleka na mama Congo TV surtout bino bato bolandaka mama Congo TV bandeko na nga mama Congo TV vraiment apesi bino mbote alingi bino mingi baabone ya mama Congo TV bandeko na nga vraiment merci na bino oyo bozwa mpenza to na bino ya olanda mama Congo TV nzambe ya lola apambola bino na koremercie su nzambe na pema oyo apesi biso parce que nzambe ampesi na pema bandeko na nga soki tokute su mokolo ya lelo eza na makasi na biso te eza na maa na ye nzambe mopesi na pema nzambe ana azwa lokumu bandeko na yabi ebetela mama Congo TV ekese nango mpe tie bana te bamikolo di oui bolike bopartageaka bosana te kofinaka cloche de notification mpo korecevoir bainformation nyonsi ya mama Congo TV bandeko na ngai na ye vraiment na lisolo ya pasi bandeko na nga toasu na lisolo moko boye oyo mpenza ndeko na biso azalaki na tiki kombo na ye Mati ndeko na biso Mati azalaki na tiki bomonaka ya miniature eke bakalitaki bakoma na Grèce to bakoma na Grèce be bazali mpe na bandeko mosusu bandeko mpe babimi na bango mais Mati atikalaki na kati ya babengaka banini
Babenga oni kosi les noms m'échappent. Babenga nini? Babenga o bakati wana so lokati o tiki o ya Grèce. Babenga oni. Soki bag, soki nini. Vraiment combo ekiminga bandeko nanga botiaka combo mati ndeko na so bomona o bomoni ke mati o mati so epandani mati akufi na tiki. Mati bandeko nanga na yeko prendre information mati akufiti. Mati vraiment ariskaki akufa. Ariskaki akufa mais mati akufite nzamba lona na biso abikisi mati ndeko na biso bazaki na Grèce na tiki bazoka iti abaya na Grèce bandeko nyonso bakiti mati asaki mwa manevre na kati ya na kati ya nayebi te napesa yango komo nini na kati ya biloko bakati ya babeoni kombo kiminga mwa bandeko bolimbisi kombo kiminga kombo kimi na ndako mpe moto aza te mpona tuna ye na akanga moko babinga oni babiloko bakati ya wana biso tobenga yango bapirogue mais bango babinaye tosi na kombo kiminga eke mati to baninga bakiti ye atika asalaki manevre na kati ya na baka banière wana soki banière ale banière wana esiele moki mati eye kokweya akwei na mai ntango akwei na mai mati aye kobeta ndeko na so mwasi bomona wana oyo batie rip aye kobeta motu alikosa abeti na libanga mona sa mai heureusement bato basecours oyo bazalaka pembeni bakoti bazwi ye mais aperdaki connaissance nde bayekomeme na hôpital mo na kati ya Grèce mpo deja bakotaki na Grèce mais sango epandani ke mati akufi bandeko nanga oyo bozala na Grèce mati akufi te nzambe alona na biso abikisi mati akufi te azwaki ku makasi ntango akweyaki na mai ntango baninga bakitaki na bosani komusa na babanière babengaka biso bapirogue wana ntango baninga bakiti mati atikalaki mwa manevre wana pirogue esali soki na bosani komona bayana bakombo babenga yango bato bakatisaka na banzela ya mai mwa manevre esalami mati aye koselemuka ma pirogue wana aye kobeta mutu na se ya mai ntango akutaki na libanga aye kobeta mutu ne na libanga ne ndeko na biso azwaki choc aperdaki connaissance yango wana bamemi aza na hôpital na kati ya Grèce bandeko na nga eza facile te mais bandeko bayebeka mati akufi te bandeko na oyo oza na Grèce mati akufi te mati aza na hôpital nzambe alola abikisi ndeko na biso mati bandeko boza na Grèce bozolela botie mati rip mati akufi te bandeko mati aza na Grèce yango mama kon aye kopesa bino information parce que naza information si bandeko baa na Grèce babenga babi mama kon lobi na parce que mati akufi te parce que mama kon ne mikolo alati susi ya bandeko oyo baza na Grèce mati akufi te mati aza na bomoi bandeko na nga vraiment bandeko na nga souffrance eza na mboka ya Grèce fo toyeba kosoutenir bandeko na biso nazalaka asi na bandi mission ali oyo nayeba te rime oyo eza koba none depuis malili ebanda rime esilanga te depuis naza na bakisi nazosala me rime esilanga te naye te so mpona nini depuis malili ebandi rime nazotia bakisi bandeko nanga boko siza asoka omona kaka mama konsala se émission azi prochaine bon sola iyo mama kongo mpoza prochaine bandeko nanga ali depuis malili ebandi naye te so tokomi na ete rime esila te naza na bakisi na etizaka rime esila te naye te so pwana ndeko na nga toyekoba mati njau babi rip mati njau oyo bongo na miniature ndeko na biso ya kitoko wana mwasi kitoko akufi te
mati akweyaki na mai ntango baokaisa bauti graisse bazokaisa bauti chiki pardon bazokaisa mpo bakota na graisse mwa erreur moko esalamaki ntango baninga bazokita mati atikayaki na kati soki ya banière soki nini babengaka wana na bosia nanga kombo le nom m'échappe mati aye kokweya na kati ya mai ntango akweyaki abeti mutu na ye na libanga na kati ya mai abeti mutu na ye na libanga aye kozwa shock makasi ntango aye kozwa shock wana bato basekusana babengaka bato baedaka bato soki bakwei na mai nde baye kozwa mati bamemi na hôpital na minute oyo mati azozwa basoin me toyebi te soki deja abimi toyebi te me azozwa basoin nzambe alola vraiment abateli ndeko na biso mati vraiment nzambe azwa lokumba ndeko na ngai dernièrement asalaki video ndeko na biso moko akufi na tiki abaokaisa graisse akufi na tiki bato badindaki me bamosusu mpe babikaki yango mati na graisse bazolela mati nzao bandeko mati nzao akufi te famille ya mati se bokolanda mama kongo mati akufi te mati azwaki shock me shock ya makasi me nzambe alola bikisi aza na graisse bazosoigne yango naye kopesa bino information akufi te bolela te mati akufi te babi aza na graisse na koyokisa bino audio ya ndeko atindeli nga nayete noke mati akufi te bana graisse oyo bozalaki molongo moko na mati bana tiki pardon oyo bozalaki kovanda na mati bondo okalisa bokota graisse mati akweyaki na se ya mai azwaki shock na mutu ntango akwei libanga ebeteke na mutu me nzambe alola abikisi ye mati akufi te mati akufi te bandeko aza na bomoi aza na hôpital na kati ya graisse bandeko bolela te mati akufi te oyo biso information tozwi yango wana c'est ça po bandeko ya graisse balelaki mingi akufi te nzambe na biso abikisi ndeko na biso mati soki abongi bokoyoka mpe baaudio na ye bokoyoka ke tokozwa baaudio na ye na mama kongo tv mati akufi te preuve mosusu yango oyo ndeko na biso atindelaki nga baaudio mpo nayokisa bandeko mpona ndeko na biso mati akufi te aza vraiment na bon moi nzambe alola abikisi bandeko oyo audio ya ndeko na biso bazalaki na bamati ndeko na biso wana otango akweyaki bato balobaki oyo ezalaki pembeni epusaki pembeni baizwaki me ezwaki ye na shok so monti atuta na ye na libanga soki nini azwaki ye na shok bamemaki mbala moko na nani na Atene na capitale donc bapesaki azalaki hospitalize kuna na Atene kuna donc nje lelo bakopesa alta abima na nani mais bapesi biso information sur aza na Atene abimaki je na Atene donc na capitale na Atene donc opesa bandeko oyo baza kuna oyo bavoyageaki ne sango wana boki babi mati azalaki na short adinaki na mai me aza na Atene na capitale bazosoigne ye akufi te bandeko vraiment to répéter mati akufi te boki audio ndeko na biso atindi j'espère que ba audio est cyclé bino bandeko bana graisse o bozolela o mati akufi te na bandeko bana tiki o bozaki elongo na mati akufi te azwaki ne shock makasi tanga agindaki na mai mutu ne betanaki na libanga azwaki ne shock mais akufi te na kobandela su audio po na faire comprendre bino bandeko o bozolanda Mama Kongo TV baabonné ya Mama Kongo TV tant na ba vie ya batiki ba graisse na c'est pas facile to bandiation on a lingo peso ka sango que ndeko na biso wana otango koyaki bato balobaki o ezalaki pembeni epusaki pembeni baizwaki me ezwaki na shock so monti atuta na ye na libanga soki nini azwaki na shock bamemaki mbala moko na nani
na Athènes, na capitale. Athènes. Donc, pesa qui azaki hospitalisé kuna na Athènes kuna. Bato baebi ten, baebi. Abimana na Grèce. Comme ça sûr, azana Athènes. Abimaki na Athènes. Donc, na capitale na Athènes. Donc, pesa ba negono bazakuna, voyage qui ne sangoana. Bandeko bo voyage qui na mati, bo qui sanke, babi mati azana Athènes. Bazo traité, mais on dirait déjà babi misaki akufite bazo traité. Bino pe bandeko boza sous place non oh bon parfois boza en occasion ya ko boza na Athènes kuna ba congolais bo que lorane ndeko na bino mati vraiment akoyaki. Tant tu voyages pas avant, tu voyages na ba famille te, tu voyages car tu sais ka connaissance parce que tu as biso nyos ba congolais, tu sais ba congolais plutôt ba congolais pe bazaki na ba congolais, ndeko na so ndo voyager na ba ninga et ko sala ke ba ninga ton ba kiti. Ye 5 mois mané va prendre au kitale. Soki ba to soki ba benga kana et siele muki de masi ego kuya na kati ya mai tanga kuyaki abetaki mutu na libanga tanga abeti mutu na libanga nde bato ba marin wana nde bayaki kobimisa ye baye kotie na Athènes na capitale mais il paraît déjà babimisaki bandeko na biso o pe boza na information ya bien ici o bokolanda mama Congo TV bolandela ndeko na biso mati Foma azan de kona biso bande konanga na lobango chaque festival so pasi komona bande kona biso bazo kufa vraiment na kati ya mai soki nzambe soki etangama ki jour na yo nzambe akosalisa yo tozana ba lingo bande kona biso vraiment o basana ba Grèce na tiki yo ndeko za na Europe vraiment te banako soutenir bandeko na biso soza bandeko kuna vraiment te banako soutenir bandeko parce que ce tout en Europe a souffrance ce côté en Europe combien na batiki na ba Grèce parce que biso a quand même en Europe na bamboko eza en Europe ba Italie ba France ba Belgique ba Allemagne to na Union européenne moi ba aide eza quand même ba Grèce wana ba tiki baza bamboka mo eza na Union européenne donc ba dépendre kana ba moko ba tana aide moko ti yango bandeko bomona mo ba souffrance za kuna ba misala bani ma souffrance za parce baza ba mboka mo za indépendant ba dépendant na ba moko fuma bandeko na to ba ko sunga bandeko na yo soki ko za ndeko na Grèce na tiki bobenga na ka chaque boyeba na ko sunga bandeko na bino e ko sala biso et que ça vraiment bien même il y a mon cœur aux autres tu vas kosunga bandonanga comme on abandonne so ba odinama i parfois mutu mota holinga ya pa dinda ezaka sué ya mutute parfois to ebite parfois pesa ma manzambi formato le kana na kosunga bande kona biso iyo mto biko zande kuna tiki ozande kuna classe benga kande kono à chaque fois bosso la capacité aïe ça ko ba réalité nini parce que batmi ba bomba ka o Grèce ça bien oh chique ça bien mais biso to ça ben formation ba ndeko baza ko ba benga à chaque fois vraiment il y a des difficultés parce que ba tiki wana ba salaire mutu so ko sala nga ba futa mutu ma mta sa ba futa 200 €. Ce qui nambo na bango na ko so kwa $200 si ko $200 na so yi bo ensemble bo futa ndako ndenge bo fu bo sangsa o fu luka pe mbonga transport o luka pe mbonga gaz mbonga courant mbonga mai vraiment ezo sala pasi na bamboka kwa batiki wana ya mutu sa ko tiki je préfère aya Grèce pour Grèce a luka nzela ne c'est ça. Bandeko mingo bazana tiki ambition na bango eza na bavana tiki tena yeke bat mi bana tiki bazana nde bakoti tiki we projet na bango eza baleki Grèce pe ba ekoluka bamboka na bango aba na bamboka mususu o ba France ba Allemagne tout ça Europe na bandeko nanga
toleka na kosunga bandeko na biso soki eza na ndeko no moko na tiki na Grèce boleka na kosunga eza kaka te parfois otinda yake mbongo kosunga eza parfois opesi ba conseil ndeko na yo toza na Grèce oza na tiki po d'ailleurs so okotinu d'ailleurs na oza na tiki okotinu d'ailleurs na Grèce eza un problème te okoluka nzano mosusu mais na temps on peut comme vraiment facile et comme on a difficile pardon vraiment faut pas kozala apprécier bandeko nanga o boko yoka mama ko TV vraiment makambo ya Grèce ya tiki wana ezosanga pasi naza pe na grande sœur nanga aza kuna na tiki à chaque fois abet nanga ba réalité ya tiki kuna vraiment eza bongo bandeko nanga to soutenir bandeko na so baza na tiki to soutenir banka parfois na mbongo te parfois na ba conseil ken donc nanga zala mayele ki bana banzela na koleka banzela mai eza pe ba risque mususpeza soki nzambe a lobiki okota Grèce ko eloko pena mama kon ayeko lobela iloko na yako bet la sete mandwa mweke bolani audio ya ndeko na sana bi mati azaki shock but mati bazaki na tiki bazokaitsa ba Grèce ba mikomo na ipe Grèce ba kiti mais mati atika ekso na babenga onu siki pe balnia ekso pe na bose na kombo asemo maneva moko mati ayeko kwea to etipe ni se passa ki mati ayeko kwea na kati ya mai. Ok, bande comme susu bali kaka bo escribe bande comme susu bali kaka mati akufi bon la photo déjà na bato ki mati akufi. Ok, ndeko na biso akufa kiti et ça passe pe mawa mutakufi te balobake akufi ndeko na biso mati bandeko akufi te information ote na yango wana mais to ebite bandeko na o bino boza ba information boza place mona mati bon mekasu ko yebisa biso etat na eza ndenge nini po atoki ke ndeko na biso mati akufi te mati njao na na ete sada ndeko ya papa njao o ya théâtre. Ok, c'est ça bandeko nanga akufute na yo sanusu audio ya suka po c'est très important le koda to on a lingo peso ka sango que ndeko na biso wana otanga koyaki o bato balobaki o ezaki pembene pusaki pembene baizwaki mais zwaki na choc soit mon dia tout en na libanga so bini na zwaki na choc amemaki mbala moko na nano na Athènes na capitale donc pesa ki azaki hospitalisé kuna na Athènes kuna donc on dit lelo ko pesa alta abima na nano mais ba pesa information sur azana Athènes abimaki na Athènes donc na capitale na Athènes donc on pesa ba negono o bazakuna o voyage ni sangwana. Ok, bandeko boyoki o bo voyage ki na mati j'espère que na bandeli bondwana mingi po na faire comprendre bino babi mati akufite azana Athènes na capitale bazo soigner mais babi kalate pe fo badimisa mais to eti na minute to ki suite yango so ki ezandenge nini ba soigner vraiment nzambe atiro boko bandeko nanga bino ba rolela bozana gré bozana tiki ba rolela boke sango mati njao na yekoloba babi akufite boki audio bandeko bazalaki ne pembe basali ba audio akufite bandeko o mingi bana souci o bayebaki mati depuis na gré na tiki pardon bandeko o gré son côté na bonding bandeko o bazalaki na mati depuis Grèce bandeko to kana bouton excusez de fumbani to kana bouton taka
Excusez bandeko. Excusez moi par un bouton. C'est ça babi mati akufiti. Nzamba lola na biso na ebike akubikisa mati. Na shock azwaki nini baswani nzambe akubikise bandeko amati obokisa parfois bozo na Afrique bozo lela webi na ensuite te ya mwana bino babike mati akufite bande oboke émission obo partager na bandeko mosusu parce bando bazo lela o mati akufi a été o essaye déjà quelques semaines sango o yaki ke mati akufi aba o kaita akende Grèce mais ba comme un peu na Grèce mais akufite nzamba lo na biso abikisi ndeko na so mati nzambe pona azwa lokumu mati nzao. C'est ça kombo na wana boki audio ya ndeko na biso vraiment éclairci bien pour bango bazaki na ye place moko bandeko na ngai yango na bandeko na biso pe bwana tiki kuna obonga boya Grèce mais bandeko na biso nzambe na nga atia bino loboko nayebi ke vraiment parfois to souhaita yango te makambo mabe eyela biso eza mpe na bato ebeye bakaita nzela na bana vraiment nzambe asala bango grâce vraiment bosambelaka mingi botika kokaita bino na loboko ya nzambe. C'est ça yango bateke soki bato mosusu bazodinda bazwa baproblème ke yo mpe moto oyo oza na posa oya oza na tiki oza na posa oya Grèce ke yo mpe ozwa likama non topesa nyonso na maboko ya nzambe bandeko na yanga nayebi to ozalaki na king nakendaki Gabon tokomi na Gabon kuna na tokomaki na Gabon bia na ba 18h à 19h et toyo comme na la mairie ya Gabon de ba c'est bon lokola air et pusani botika ba bagage na bino na libanda voyage bando na toi famille te mais ndeka bo voyage ensemble to komi famille nazaki na famille te na mutu te mais na okende Gabon to okende nzela peka ya mayuya po Gabon po okende pe nzela ya avion to okende nzela ya mayuya mikando ko baselenga mpona komena na Brazzaville na sena connaissance na bato basenga mikanda wana po basengaka carte d'identité ya mayuya ka kotokota Gabon bandonanga bamboka lokola Gabon wana pe eza facile mpona kota contrat za makasi na ba frontière na bango mboka lokola Gabon eza kutu mukie par rapport à mboka biso Congo mais biso po mboka biso eza na occupation yango bomonaka bozomona tout ça tozomona dernièrement baotoboma nani ambassadeur ya Italie na kati ya Goma to biso tobaka mboka na biso Congo eza na occupation tolobaka bazoboma biso 18 millions de Congolais au basi kokufa mais Européens baoka biso te mais lelo oyo ekweli baope na Italie awa ambassadeur ya Italie akendaki Goma toyita akendaki soki mpe babi akendaki ko ayutare donc aider parfois amemaki babiloko aider bato ba difficulté mais babomi ye na garde camp na ye ya italien na chauffeur ya congolais toto ba Congo et en occupation mutu ayokela biso te mutu ayokaka te ba italien na ebite soki ba comprendre ba landela pina yango mboka lokola Congo babaiki sécurité ekoti makasi mais sécurité na Congo te parce que muta bato ambassadeur bato ya italien bake bomé na Goma na Congo vraiment ya mapo na Congo ya bapo na Congo parce que sécurité ezate mboka lokola Gabon bandona nga na koti Gabon mais Gabon bazo frier biso tina bilamba contrôle moko impossible mboka lokola Gabon mais kokama Congo o babi sécurité koti na Congo mais bake boma ambassadeur bato ya italien na kati ya Goma na Congo
vraiment on a évité nzambe na biso atia biso loboko pour mboka biso pe un jour et comme on a sécurité vraiment et ya passe mais bateau boboma ba congolais bateau bosaka pour ba congolais boy ba chebo aussi kala éternellement ti toza ba lekinzela obomi lelo yo pe ba obomo lo c'est ça obomi na munduki yo pe ba obomi na munduki obomi mutu na poison yo pe ba obomi na poison obomi mutu na mbeli yo pe ba obomi na mbeli et comment na bible bande on a ko voyager za facilité nazo voyager na ok Gabon mais contrôle moko to comme na Gabon na to kineza mutuka to comme na Gabon na 19h to comme na la mairie na ba enfo to comme na la mairie donc Gabon ça na sécurité monga na kena Gabon contrôle moko impossible na Gabon na nzela ko ti ya camion ma contrôle dans ma casse na Gabon mais pourquoi pas te bando ni ba aussi la okufa na batiki atala bazo kati pour la Grèce pour ani ba ok luka refuse ba ok luka pour na ba vie na ba parce que Congo rien ne marche souffrance ya makas na Congo pour biso to comme esclave vandola so est ce na bon non quand tout est makas même na Gabon nga ba refuna na Gabon ba refuna pour ba sela nga mukana mayuya quand d'identité mayuya ba refuna na Gabon en plus ba refouler so ba kangu so ba photo ba afficher ngana ko question de la Gabon te wana ke ndela ya avion ndela mutuka fonti no ki ba okang ba ozong sanga po ba ke fi o a côté na mukanda mayuya mboko aka Gabon et na sécurité makasa na été ti le cas sur sécurité na kasa Gabon mais pourquoi pas Congo pourquoi pas parce que bando to en occupation l'occupation mboko na chez na mboko la chute c'est ça et là on a loba bando na biso ti o mona ba odina na mai bando so ba osufu na batiki na ba Grèce ezate ke ba osango pour na sentiment pas n'importe ça bon derrière ça qui mission boke maman so tiki ndenga lobaki parfois to rosa ki ndumba mais et a sué na été et a difficulté bande ko kuma na tamo ko mutu mai le silia mutu mai le silia mutu aye bate asala nini et on a battu musu ba yiba mais ils qui suit na été mais que yiba passe yo bande ko ozande ko na Grèce ozande ko na tiki binga kande ko na soutenir même na conseil à tout ti bon te binga kande ko na o soutenir même na conseil et ça la bien kinde ko zakati to za la tata moko mama moko to za la cousine kinde ko ngana so ndo ngana voyager na de la Gabon na de côté na mona ba difficulté bandona tozoma bande ko ngana yake na voyager na ndela na ke na ka Gabon na ke ka Gabon na ke luka fi na Gabon mais na zo ba difficulté mo na ndela Gabon ba refulanga na ba tino sande ni na ipenzela te mais ba reflex na ba garçon mo ya ba congolais Brazzaville ba congolais ngambo pour voyager tondo ke na mutuka na zaki même pas que oh ndeko moko ya Congo ya Zayoaz oh azaki te na zaki ngamoko Congolais ya ngam ya Kinshasa tondo voyager la plupart des cas ba Brazzaville mais ba garçon ba Brazzaville ba edanga na façon moko na ibi ba moto ba edanga na façon moko yo ko voyager na ba ninga izaka te monde ndo na so o mati adinda kino ba o ba voyager na ba o izaka ba connaissance ezai na ote ke famille ba za kimte kaka bande kone ba aider ba pandi information si on épandé que Mati a kufi na tiku na ba de là OK Mati a kufi te ala na terre ne ba zo traiter te suite sur dans des mais nzambo c'est grâce yo bando piaso bozali to comme déjà famille yo na vie de kozala kumikitisa ngai ba voyager ma reflanga na ndela Gabon ngai batena sandeni
babi bozonga place bouti donc bozonga na Congo Brazzaville pour mukanda baselenga papier na baselenga kandi na amuta naza Congolais ngambo okuna le Congolais Kinshasa mais bandeko o ba reflet biso na bango na expliquer bango pe na expliquer bango pe mbala moko ke ngai naza Congolais ya Kinshasa ba reflet ngai nando kende pa ndeko na na Gabon mais ba reflet ngai na bengi ndeko na Gabon abi nazonga kaka ana shot na ba garçon na butu pour tout le hôtel tout lala na lala hôtel na bana mibali ya ba Kongola Brazzaville ya ngambo na lala ngamo ko mwasi na lala na 3 garçons bando nanga bandela oyo ba voyage oyo ya kokata kata ya facilité eza bando tu ma batiki ba na glace ba mo na makama parfois ba la na bana mibali na basi ba la place moko. Il y a difficulté à vie, c'est ça. Na la na hôtel na na Gabon na basi to la na hôtel parce que lobby to kanga bisaka to zonga. Okimi na wapi. Monsieur là qui Congo ko ke même okima. Mais na Gabon on a personne okima te tout est bloqué. Na ebite Gabon si tu le bazaka na sécurité bon tout est bloqué. Nous c'est ko kanga okima c'est ba reflo na Gabon. Dielo qui mette quand Dielo va refléter ni on va ozonga okima parce que comment que sécurité ça na sali connaissance na ba garçon là ya Brazzaville na mikitisi ils êtes na salenga non na mikitisi na esprit au Canada bazinga to sansi mbongo to kela po hôtel ya cher autant no ba refléter bino na mabuko très condé pour yo destination de kana koma na Gabon sana mais place na ndo ke na koma te ba reflenga mais to ke na ba garçon ya Congo ya Brazzaville bando konanga ya Kinshasa te Congo parfois c'est ba reflex na bando na so ko Kinshasa ba nga ba bude yeti mais bande konanga Congo Brazzaville ba edenga tola no te na bana mibali mbetu moko to le pe lo bekoki to ji mutuka. C'est ça, bande konanga. Vraiment, de la voyage, ils ont facilité mananga. Na tu na image mo bande konapso, bazo souffrir. Bande konapso bakati kitiki ba iglesia ba souffrir. Bazaka tisiko na zamba. Na ebiti bande ko. O bande konabiso yo. Na tablette nete bando soki bomona o bando na biso oyo omona bazal baoti graisse baoti chiki pardon bakatisi na graisse mais bazaka na zamba bakangami na zamba babi souffrance moko impossible yo bando ko to sunga bando ko na biso zela tablette pesa munene na kuchamwa ndeko aluba bando so ba souffrir oh baoti tiki bakati na graisse ta souffrance ba mona na graisse bazaka na zamba wana Boki, Congo passe, Afrique problème, souffrance. Tala, na mwana. Baza na Grèce, bakati si ba tuti, batami kana bazamba wana. Tala. Na bana malili. Essa é a sua na vida.
na banda sous vidéo bande on a biso ba otaki tiki ba katisi graisse babi pasi bazo mona bosunga bango bande ko bosunga bande on se ba na graisse ba soufi babi Africa problème bazo soufi na bana na ba ola na zambe ba ola na zamba bande ko na ba ola kaka vina bana ça fait mal. Ça fait mal. Yon de konangai, yon tozan na porte a, ozan ndaku na yo, bak bazia ba finga. Open ndaku. Mais tala bak ba la libanda ya. Ta bando so ba bando kona biso bazo souffrir. Ba ote tiki ba kati graisse, na graisse ba kangami na kati ya zamba. Ba kangami kana kati ya zamba. Na bana ba la libanda. Mais yo zana poto nzamba pesi ndaku yo msonka ko yaba ndaka ba ko critiquer ndaku te bolongwa n'importe quoi ba la libanda ba tute ndeko na ngo zana poto ko yo quand même ba tute wayaka ndaku na bino mabe bolongba awa baza bien te n'importe quoi taba ndeko ba la libanda ba lokola yo mto zana poto oyaka bandaka ba ko critiquer ndaku na be bo changer appartement muta ovanda selon possibilité na ye mais oyaka ko ba la libanda nzamba permettre ba la libanda ba tute donc yo ndo za mutu ba nyama yo za kan ko critiquer ba ngata souffrance ba ndo ba na so vidéo ba otiki ba kati graisse mais na zama ba komi ba la libanda na bana ba innocent. Ça fait mal. Yon de kuna oza na pota. Si kama ba critiquer ba pe. Oyaka pana bino boy, pana ndaku na bino boy. Ndaku na bino omo ba la libanda. Parfois plus yo la kawana. Na muto la libanda, na ozo la pesa maboza poto. Na za bien. Yo ndo za bien po la pesa mabe mo yo za poto. Mais bateau ne baza ba olu quand même place ko lala. Ba olu ka tanda ko silate. Ata immeuble mo ko silate ba tia bango ba lala. Mais on de ko jaka wana poto ko kriski baninga. Ndak na mna mabe, ba kisi na mna mabe. Cuisine na mna salité. Bola ba libanda ba na cuisine. Ba on na ka wana na zamba. Ba sokola même pâté. Ba olie bloko yo ta na zamba ba oliani na kata zamba ba oliani ba olie matiti so ba esen dina mandona nga sepe na o nzamba pesio ozana immeuble elingo kwea fanda kawana ekwea te ndaku oza nango sepena o nzamba puso po batu bala libanda baza bandeko na biso bala libanda na kati ya graisse bakutitiki bakati graisse bala libanda place wala ezate bando na ko su video parce que esalinga pasi na bana malili taka na malilo kela libanda na kuna na ndaku me rimi ici la tisko bango na ndaku me bango na libanda na bana ba pena ba drati bon là na comment ma banga vous imaginez bandona to sunga bandona so bana ba graisse ba mona passe yo zana pota ko critiquer banda pa bato na ndako ateza mabe na malina na kasa ndako mais ba bozola libanda na kasa graisse libanda na zamba ba osenga oseku ba yosunga bango mais yo là na ndako na malilo dipe drap au fini qui mais baza même pas na ba drap bande ko na so image en botala bien to finga rabat na no saite na no cuisine no saite n'importe quoi botala. Yo le ba ne ka français.
Tana mwana bala libanda. Ta si o déjà lalaki. Tala bana baolenga malili na kati ya Grèce. Malili no mona bon malili bandeko. Na kati ya Grèce malili baola libanda pa sala ezate na bana. Malili pesa na Grèce mais baola libanda. Ça fait mal. Moi nazo lenga. Nazo tonsu yasuka. Yasuka kaka. Na mwana nzambe. Pasi. Na kata Grèce. Na kati ya Grèce. Moi bandeko na biso bautaki tiki bakaisi Grèce bazaka tisko na zamba babi Afrika problème baya kozwa bango bazo souffrir Afrique passe Afrique souffrance bandeko baodina bamai mpona souffrance mboka o Congo eza na mine eza na couvre eza na canton eza soki na diamant mais biso to mérite yango te to mérite na bozwa mboka ya biso te to kosinga refuse na bamboka mindele baokende kuna ya Congo baokezwa babien na biso baya koinvestir na d'Europe bazokosa biso mona bacaritas oke mboka ya biso Congo eza na richesse makasi mais to souffrir bandeko nanga mais un jour nzambe alola aosala pona Congo tout chaka Congo na mabonde ça fait mal bandeko na biso baola libanda na Grèce na malili bandeko malili mutala libanda non na kati ya ndako mais malili na okoka ngo te folata mwa tricot mais baza libanda na bana mike babi Afrika problème bandeko bosunga bandeko na biso bazo souffrir baolinga bakota poto baya koluka lokola biso mais ça fait mal maintenant ope poto eza ya kobeba poto eza ya kobeba bino kuna bolia mais bandeko mosusu baosouffrir na kati ya Grèce bazosouffrir baola libanda
na malili mutala libanda bandeko esika nzambe apeso sepela nango même nzambe apeso pesa mabe sepela nango po bato bala libanda oleki baona elote oleki bango nelote bato baola na libanda oleki baona elote banda lelo ti mokoyezwa kozonga oleki baona elote yonga ndeko nango oza ndeko na grâce oza ndeko na tiki kobenga ndeko no so oza quelque chose otine ndeko no parce que souffrance eza kaka biso baafricain tomona passe kaka biso baafricain ça fait mal et ça passe yo mtu oza ndako olala komisa nzambe yo mpe mtu nzambe apesa occasion oya aéroport ya njili ti po tokumisa nzambe banzela rali eza passe oyo eza banzela rali banzela rali bandeko nyonso bamona pasi souffrance eza makasi souffrance ya makasi na batiki bagrèce wana bandeko nyonso baosouffrir vraiment bandeko esa pasi bandeko nyonso bazolela pasi eleki baya kozwa bango nani aya kozwa bango nani aya kozwa bandeko na biso wana ça fait mal ça fait vraiment mal très très mal vidango posaka natalaka ngo na mino babosi ezalaki ngai ndeko nanga fe nzambe apesi occasion olinga aéroport ya njilo eti Europe to États-Unis soki mboka mikumisa nzambe komona te ngana ya poto na mbala moko tala nsima zonga moto bandeko baosouffrir bandeko baosouffrir bandeko nanga vraiment eza pasi mingi tosunga bandeko mosusu bana bagrèce wana baosouffrir naokomanga vraimen na suka naozwama tension ebele te bandeko oyo bandeko ya Mati Njau information ekendaki ke Mati akufi te avaki choc akweyaki na mai abetaki motu akweyaki na mai mais aza na hôpital moko na terre bando na vraiment tokomi na biso vraiment na suka babi mpenza mémoire etondi bando fond na effacer mpenza babiloko c'est ça donc merci na bando na bino nyonso oyo bazwaki occasion ya kolanda émission ya Mama Congo TV na moko alio na suki na nga tosunga bando na so ma banza na tik na Grèce na basusu ndeko na biso Mati akufi te aza na hôpital moko na terre mpenza bazosoigner. Merci Nabino, vraiment merci, je vous aime, je vous love, vraiment merci vraiment Nabino Nyosu. Tokutai na prochain numéro. Nzambe alola abate Nabino. Beaucoup tunaka kolanda Mama Congo TV, beaucoup zala de citer ata mokolo moko te. Vraiment merci Nabino. Ciao.